Non, sincèrement, bolimbisa ezaka pona koseka na bandeko. Donc pona makambo ya nani ya Vital Kamerhe, c'est une distraction ndenge to lobby eza distraction ezaka nde to landaka ba maboke to landaka le théâtre de chez nous et loko moko ya malonga ezali wana te to ibaki ki kusuka ka bongo c'est-à-dire ezala sur le plan ya forme maintenant à fond et loko moko ya siga ya concret ezali wana te parce que to mona ki d'abord na début ya procès wana esalema ki ndenge nini tango bambule nuki ba mipepe beti ba tole longu to mona ki bandeko IDPS kabuya kabuni na ba milita bakitaki kuna bazobela Kamerhe moyibi tu ibaki déjà en politique ezaki déjà puis ça zaki allié na bango en plus directeur ya chef de l'État to sentaki déjà qu'il y avait déjà un problème. Alors tango esuki wana mokonzi mboka moko ye tango ye alobi te Kamerhe asali na eloko te makambo ezotambola malamu. Après à travers clameur public nde tokomona ke bakoti conseil des ministres tina ndenge batindaki ke Kamerhe ba interpeller na 4 mairie bo webi ba bazalaki ba makabeleka na 4 mairie kuna kofingana ba militaire ya ANC na ba IDPS et na suka tolandi ndeko ya secrétaire général IDPS albité bango IDPS batu bakangisi Kamerhe te zande batu PPD tolandi batu PPD habité biso te ezali nde bango moko parce que muta a président du conseil des ministres ezali chef de l'État yende muta instruit na ministre de la justice ba kanga donc omona nyonso wana ezali makambo ya pamba makambo ya salité makambo sone loko état de droit ezali wana te alors c'est pour que siko dans les fonds ya dossier na fonds ya dossier mbongo ba ebisaki biso na procès wana ezalaki je crois plus de 500 millions oyo ebimaki so 400 millions je crois oyo ebimaki pour makambo ya procès à 100 jours mais Kamerhe balande registre na makambo 47 millions siko ndambo etikali wana ezawa ese misala ngo esila 100 jours ekomi ba année 100 jours ekomi ba année. Donc ti lelo yo makambo ezo continuer kaka makambo ezo continuer kaka donc ezali pas si peu mawa donc toko mona ke nazolo bate na bakongo bazola nanga nazo bate Kamerhe alia mbongo te je ne dis pas ça mais nazolo ba makambo ya procès ndenge basalaki soki mbongo balia Kamerhe alia ye moko te alia na bango nyonso parce aza directeur ya cabinet koko lia ba bele wa mbongo te sans que mokonzi na sa nini aye ba parce que c'est pas Kamerhe qui engage c'est le Kamerhe engage la signature du chef tanga zwa mbongo abimisaka mbongo asinga ba contrat c'est au nom du chef et bino mo mona ki na procès azolo abike tout ça ezalaki sous impulsion nani ya chef ba nyonso batanga ki ba kombo na bango ba bitakwira les autres ba équipe kopé sa point de vue na bango mendeni Kamerhe atanga komba chef de l'État mais poni ba benga ki chef de l'État te de pona bakezaki na ngo théâtre pona ko sepelisa ba militaire ya IDPS o bazana libanda mboka na bazalia wa ke makambo ezo salema mais ba nyonso bakota na ba procès ozo ba matata tombo vide ozo ya Kamerhe tombo vide ozo o même makambo zo ka ba ordop Congo ordop o ezo salema tombo vide makambo ba carte soki ba carte visa tombo vide ça dit ezaki nango pona ko distraire kaka bato balakisa keno biso toyena mupepa sika mais bo retenir ke mokonzi mboka lobaki na libanda na ba chaîne ba paya ke ya yaki te pa fouiner na passé ana makambo ko sala ebele o eleka batala lobby ministre na bango ya finance auti ko loba isusu awe mission asalaki lobby na Top Congo alobi ke tous sont péchés sont privés de la gloire ça dit bango nyonso na bo enyolo baki na bo ya kala na bango baka ndenge moko boki meme na ba makambo ya Congo ordop awa na régime ya Kabila na régime ya Félix bolandi papa molera uti ko bisabino alobi ke oye ça zo salema na 2h30 na tango ndeko Félix c'est 3 fois plus que oye salema na ndako nani ya ndeko Kabila ça dit bo s'attendre loko moko te ezaki nango juste ba sensation donc makambo mbongo na lobi te ke Kamerhe zo mbongo te mais na makambo procès ezaki nango procès ya montage ezaki nango procès parce que na procédure pénale soki bazo sambisa mutu et que par exemple olobi ke mutu na sakini ayibaki ngeloko il faut oena ba élément matériel ko prouver que tal eloko ayibaki autant mais makamba mbongo bien sûr ba procédure ezalaki peut-être respecté mais mutu azoki mbongo alobi ngai yo jamala binga nazoki mbongo misa pe nazo sala yango ba conteneur muso ekangami kuna pona nini parce que ezangi ba de douane yango alors dans tout ça Kamerhe azoki combien longola ki combien donc toyebi ba opération ndenge sale makana misala l'état mutakoya a gonfler peut-être moi a bengi opérateur économique ba gonfler nini projet moko boye ba tie ba millions pour que na kati kuna bango pe basa ni ba se retrouver donc moyibe sale makana makambo l'état sale makabongo mais kolakisa ke Kamerhe azoki monta autant batiki kolakisa ngote et comme on te vol intellectuel to baki kake ezaka mwana mai vana nano kuna talaka kape bazolo baloba petro to ça pe quand même que moi mais oyoki ba buti kotinda biso information na Zambie awa ozomona 100 jours salemi de l'étude ko sale makuna nozoka na 100 jours mota a conçu plus de 100 écoles mota a recruté plus de 20 000 enseignants moto donc ozomona ke tala makambo de
pas na biso bila sans jozali arrestation directeur cabinet chef de l'état. Donc c'est une distraction ba ko bolanda na binote et ba jeune bango ba yebani yango moko chef de thème ka lobaki pona kosukisa. Alors bigi caméra c'est un homme honnête. Bino soka motazo honnête, abi Congo za na besoin de motazo honnête bakanga kai. Motazo honnête, esa yibak. Donc bo conclure makambo na bolanda te to bunda to longola ba salité nyonso bozomona. Avenir ya Congo za maboko na biso ba jeune, eza na maboko na yo Congolais Zolanda. Donc faut que longola biloko nyonso bosoto le ka contre to ko contre ka kolela, bando kenda ka bangomba, baza ko prier kaka mais bango baza na bango kolia. Bozomona. Et si tout nazo yebisa biso puis c'est gestion c'est un homme de Dieu. Biso ba chrétien ba na nzambe o ba benga ka biso na église to ke na stade to prier pour na autorité toute autorité de Dieu tout na pasteur na yo o ayebisa ki bino bokende ko bonda na stade pour na régime ya Kabila ba bi autorité vient de Dieu et so qui rapport ya Odop Congo Odop siko tango ba rapport wana même ba mbongo ba militaire Nations Unies etini mbongo po ba pesa ba troupe na biso ba kendaki na Centrafrique plus de 7 millions ba régime ya Kabila ba détourner mbongo wana ba pasteur na bino ba yebaki ba mona ki yango na ba vision te nzamba ndola kisabango te nzamba ndola kisabango ka kenenge nzamba tinda Kabila na mboka oyo o pe alelo makobaza ko sala awa ba détournement yo sozo kawana nzamba azola kisaba ba pasteur na bino bazo mona te ba mona ka ndenge ko sala deuxième mandat. Donc congolais ko bonga ya mboka oyo ezali kambo ya prière te nzamba sa sali nyonso même na jardin de Dieu avait dit à dans ceci garder, protéger, cultiver. Ça dit mutoza na par na ye ya ko bongisa espace repo espace bonga. Ezali kambo lo sambote, ezali kambo ke bato batika ko yiba mbongo. Ezali kambo ke prière ko sala nzamba sunga biso bozwa président o boko ba salaire na ye. Bozwa président boko ba salaire ba ministre o ba prime na bango. On se comprend. Ce que comme to comme na niveau na ndembo banda ko sala nini. Mboko banda okenda liboso. Mais ceux qui ba salaire ba to boyebite, ba salaire ba député boyebite. Ça dit bato bazo continuer kotambo na moyibi et vous croyez que en priant nzamba ko bongisa mboka lokuta. Tala lone ba réseau salima. Et réseau za makamanda mbete za milimu mabete. Et réseau za li foti ya nani. Et réseau ezo sala mboka parce que il y a un ministère ba bengi ministère urbanisme habitat. Et ça ministère ya infrastructure travaux publics. Et ça ministère mo benga aménagement du territoire. Et ça bande kombisa affaires foncières bato wana. Bangonde bato baza ko provoquer ba érosion pona nini parce que mutu so balinga sala ndako même na ba pays développés ba bisika mususu ba sala ba benga aménagement ya espace boko yebo bongisa espace wana nde bato ba ko tsa bandako mais on a Congo sala maka nini bato ba koteka mabele nano avant moto ya ko somba même bisika ezali déjà urbanisé moto ko ya place tu ya mai ezalaki wana ba ka niveau ezalaki azimir ne ndako sa nini apusi po ndako ne ko ba munene siko mukolo mule ko ya ba ministère atangi wana ba pesa ka bato ba document na bureau ba koma kasi le terete mutu muta pusa lopango ne na nenga lingi avenir zo konda tanga avenir za ba terasete tanga mbule ko ya mbule ko sa nini mbule ko lukanzela ko leka ekobuka bandako ekobuka banzela ekocréer ba érosion après boleki wolite to sambela nzamba sunga érosion elongwa te eza biso moko de sorte zu conscience mboko ko bonga le cas contraire tokozala dondo de face ya humanité ndenge to sito komi wana. Merci beaucoup. Bon pona makambe tali armée ougandaise ndenge kocha ezali soni pe mawa parce que makambo te zo le kalamboka oyo boyebi na 2000 ans guerre ya 6 jours esale makancha ba Uganda na ba Rwanda na Kisangani baboma ba Uganda te baboma ba nani ba Rwanda te baboma ba Congolais cimetière ya le plus loin ezali wana Kisangani baboma ba Congolais ndenge tozali boy ba def wana boyoka ka def bazoboma na est wana ezali ba rebelle Uganda ezali bato musute ba rebelle Uganda olie Museveni président Uganda abenga ba rebelle ndenge basala kibiso na 2020 na 2003 awa bosangana ba ruberu wa banani bosangana bocha kimya ye Museveni alingi ko cha kimya ba rebelle na ete ba rebelle wana bakima ba ko fana na Congo molie baboma na Uganda bango baboma kana Congo esalema wapi tomona kia wana seria Eduardo na Savim azobuna na Eduardo na Angola Savim bakimya eko bomba na Zaïre est-ce que rimu koni Savim babandiko bomba ba Zaïrwa. Ça dit place yo kimi mais place no boma lisusu bango ba def ba boma kana Uganda te ba boma kana Congo ezali ba mouvement rebelle ya nani ya Museveni ba FDLR bo kakane za mouvement rebelle ya nani ya ba Rwanda ba sala ngo pona ko déstabiliser est ya Congo po ba pia ka matière première ya ba Congolais mais ba tuana monde entier yebi eza bongo me bande ko tu est ba za ba yebi yango mais eloko de sala ba continue biso bokene ka ko sangana na muto ebike pare na ngai wana nazoki pare alibala na biso mozala musala te aussi oziba information ki azobima na mwasi na ba benge po kuti bango na hotel mais okuti bango basi basili bako mera masanga
yo tout ni nini boko sala te to melaka na benga ki bidozo za ba information mais yo bengi su yo moni te na mwasi boso na ndako bite mikolo na tindi na no yeke nena ko vanda ta 3 mois kule pas pare est-ce que muto zo sala te donc makambo tozo mona yango bato bazo bo mabiso lelo Rwanda a commis premier polité à Kolta totanga ki na classe Rwanda za kala matière première wapi Rwanda lelo azali na domaine etali ya dini ya tourisme banyama ba sepanje na biso bakambo ebele bagori bakatisa kuna na Rwanda lelo Rwanda komi olandi meme ndeko moi peut-être pona ko sexa kaka kisinzora uti kuna na Rwanda ena kofi abiba na changer na kana national comme na ngaro rwandaise pona na moni Rwanda ndire Paris mais Rwanda kure ki ekendaka te mais biso esika tona kure inga de barrage inga kure zalite donc na nyoso wana zali ko ki sabiso soni na mokusa lingi ko ne baboy bakambi na biso ba conception tozali depuis Mobutu akenda po makambo e bandi depuis période ba kosa binote ba DF wana réellement ba yaki na période ya Tshisekedi te ba bandi depuis na période ya Mobutu bakimaki série ya président azalaki wana je crois bidadi sur la bosanité azalaki avant Museveni mais ba yaki lokola ba exilé tant ba vanda ki wana lokola ba exilé partout to sala kasoki bozana ba problème mboka na mbo kimaye ba boma mutu moko na tanga Mobutu ba bandi ko boma depuis makamba fidèle ye bozolanda bakambo esa yango bandiko bomba depuis makamba fidèle ye sadi Museveni na Kagame baza ko se servir na ba rebellion wana ndiango mona ka bankunda batwari kaka kuna lelo nkunda batwara zapi ba mutebusi batwana nyoso ba Bosco Tangana batwana nyoso o bakendaki na CPI kuna azaki en général akomi na CPI batunie na soete nini o biso to baki ki la même ndo biso aza congolais to kwa ko bakuna na CPI bita za Rwanda lelo aza donc makambo zo sale malamboka na biso yango wana donc ba congolais to linga mboka. Alors qu'est-ce qui se passe pour nous ça bakambi na biso lokola ba comprendre que Museveni azali fort Kagame aza fort balingi ko organiser ka élection malamu te pona ko sangisa ba congolais bazo sala ka élection ba ordre électoral tango ba élection ko sila mboka koto mobulu bozo benda na bendana alors ba pays wana soutenir ka bango en contrepartie ba pays wana zo ko piller Congo en contrepartie ba pays wana ezo sala nini ezo boba ba congolais élément suko bobo comprendre que makamone za makamone kuta bamusuba kokosa bien na télévision bité ezali ba mindele te bien sûr bakoko zala mais biso moko place ba def bazoboma place FDL bazoboma bantene ba télécommunication sokotaka ba kombote zala kuna preuve la puso ba tiko boma bazwaka ba filmer ba image elingo ba bantene zala kuna ba téléphone zala kuna oso kama ko ba bomi ba to bantene ba télécommunication bango ba kufa kate. Les Indiens, les Chinois, les Libanais, ils ont pillé ma matière première kuna. Osoka ba bango ba bomaka ba mama ba kebilanga. Ba mama ba keko sa bilanga ba bomaka bango ba kati bango ba mutu. Donc ezali ba guerre moko ezali complicité sur le plan interne. Soki ba congolais to telemi makambo ko sila. Soki to telemi te même makamba ba Uganda bozo kao. Parce que loko ni esali makakuna. Olandaki même ndeko na bino sango ya boso na politique alobi ozo kam procureur azo benga ba rekota ba rebel kuna no bokangela biso mutu mo na biso aza côté na bino kuna botindela biso ye même ba politicien ba kende côté bazo négocier na batu wana olandaki tango ambassadeur ya Italie kufa kia ba bengi ba rebel bite eza côté na biso ta kufi côté na biso te donc ne Congo esike ezali ma colonel Congo zo tambola donc soki to telemi na unité toyeba ke makambo to ko changer yango le cas contraire nazali surtout ko telemela biso bana nzambe otokendaka na ba prière o nzamba ko sala nzamba asi asala nyoso bino okena ngomba ko lukana mangenge ngena tongo moso wa matina luzizira metango okena mangenge linge bateke bakiti na capitale na centre ville ba ko luka musala baumbu wa uti luzizira ba ko luka musala mais yo tiki ville osani no matina luzizira to luka mbongo zakala luzizira te mbongo zakala misala soki Kongo bongi moyibi esili ba entreprise koya ba société koya ba firme koya ekopesa misala mais pas makamone sila il faut Kongolo telema soko kangi maboko yeba ke okomona makambo ekolanda yo bakuluna leto so mona oyo a cause ya passe lelo bana bazoto sa baboti te a cause ya passe l'église ko kabona a cause ya passe armée na biso efficacité zate a cause ya passe okuta na policier na 21h motima bani ko beta a cause ya passe donc soki le mboke bongi to eba ke makambo yo soko sa nini ko bonga yo zo ba bien makambo politique na tali biso te makambo politique ko tala yo po mo ko kena mwana na hôpital ozana mbongo te mo final ba vato sima mwana pesa mbongo mais mo ko malade yaka etuna kateke sinanda ko zala mbongo nde mo ko comprendre que mboka o esengela bunda pona ngo de to bunda pona mboka na biso pour na changer ba le cas contraire to wanda okima ka to kena ngola
ndenge bazoboma biso kuna okay na partout baza koboma biso mais na mboka na biso moko ba indien ba libanais bana bazali kwa ko sobomengo awa biso moko to komi ko benga ba patron nzoka nda zaki na ye chege moko kuna na mboka na komi ayo benge patron benge boss donc to linga mboka na biso to bunda pour que mboko échanger ba chinois un jour ba monaka makambo tozoleka ba japonais ba nyokola ka bango bange ba nyokola ka bango ba français un jour ba bango ba nyokola ka bango ba meme ba allemand ba nyokola bango mais ba telemaki basa la révolution les noms yo comment ça la prière nzamba songo ke na France mais ça la bato ba sacrifier ka ba vie na bango pour que France est bon. Merci beaucoup.